Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Jeteki oye! Jeteki oye! Jeteki oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, kumeka, yankele, o nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo ya mibale oyo tozali kokanisa milulu na biso oyo tata molimo santu ekoreporte fete na biso ya le 24 décembre eke ezala na le 27 février l'an 2024. Solo liloba manso bolobi awa tolandi yango malamu. Banda lobi na poko ti lelo na tongo, papa Simon Kimbangu Kiangani alobi yo papa Mbenza, yo moto azalaka témoin na badate nyonso wana, kende po ete opesa likambo, opesa makambo nyonso. Jeteki oye! Solo na le 25 décembre na 1988 biso bato tozalaka tokolobaka yango ntango nyonso. Na mokolo wana bapapa bango nyonso misato bazalaka kuna na tribune. Bato wana esengelaki bakende, ezalaki Jeteki Makala na bana chorale Yelusalem. Bapapa batindi ngai naya koservir bato awa na kolia, kola boyebi malamu eke mosala na ngai kolesa bato protocole. Batindi ngai naya kopesa bato po ete bakoka kolia po fo bakende na bamboka. Nakomi wana awa tobengaka na ndako ya papa Mfuma Mbanza na musée, namona bango baye toye kozwa mai po ete tokoka kovoyage. Ngai alobi eh eh, ngai nazwi ndingisa wana te ke naya kosindika bato napesa bango mai po ete bakoka kovoyage. Ngai batindi nga kaka naya kopesa bato biloko ya kolia, yango nayeli awa. Bango moko na bango alobi totourne na mausolée tobondela. Batourne na mausolée babondeli. Oyo mpe alobaka totourne na mausolée, ye moto abondelaka. Ah, mobembo bakei. Sika ntango likama esalami, Sango eye awa, ntango eye ba papa nga wana si nake deja na Ngombe Kinsuka, batindi moto aya kozwa ngai. Naye naye kokuta ndenge ba papa basika bazalaki wana, ba papa banimbadio baza nani wana, komite nyonso ya jeteki bazalaki wana mpona koyeba likambo yango ndenge nini ezaleli, ndenge nini ekokendele. Nde biso soki babengaka biso koyeba ndenge nini tokoki kosala, koluka mituka ekende esika accident esalamaki mpe kotala makambo mosusu. C'est vrai, papa batuna, papa Mfumu Alongo atunaka ngai mbenza nani moto apesi mai na bato wana ndenge bake kosala accident. Ngai papa nazalaki tente mais nandimaki te. Bango batournaki kaka, babondeli na mausolée, bakei. Soki napesaka mai wana ngambo te, yango nakosalaka likambo te soki ye moko kola mosala atindi ngai te. Sima bapapa banimba dio baye kopose question pa ya papa Mfumalongo. Bapapa bango nyonso misato bafandi. Papa, likambo oyo mpo na nini ba accident ekweya kaka na jeteki kake? Jeteki accident ya liboso na Kwilungongo. Opesi nani mokolo ndenge nini ezalaki wana? Ezalaki na mutuka ya nani? Mutuka ya papa Kulutu, eh? Papa Ndia témoin ya accident wana na 1966 akufaka, balamusaki ye kaka na papa Diangenda ye moko aloba. Na nkombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Accident wana tosalaki yango na nzela ya Kwilungongo. Mais yambo to tokende kosala accident, tolakisaki théâtre na na Cultrana. Sima kolakisa théâtre, lokola papa akendeki na Kwilungongo, yango wana biso mpe tolandaki mpo ba voyage nyonso tu oyo papa azalaki kosala, jeteki azalaki kozanga te. Tozalaki kolanda papa na banzela nyonso tu. Ntango toleki Mbanza Ngungu, tozokende, ba camion ezalaki mibale, moko ya basi, mosusu ya mibali. Ya basi, bapapa Polo bazalaki kuna. Biso tozali na papa Banimbadio na bambuta mosusu, na mbuta Fabien Mayala. Tozalaki ensemble, tozali ba témoin vivant ya accident wana. Ntango camion ya liboso eleki, ya biso ezalaki na nsima. Camion oyo eutaki na vers Matadi ezali koya, ese croiser ba carrosserie etutani. Ntango croisement wana esalami, biso to renverser camion na biso, ebaluki, bapine likolo, bapine kutu elongwe, biso banso cadavre. Ntango baye kolamusa biso, biso banso vraiment tokufaki. Alors sept personnes sur le champ, sept bakufi: papa Mpova, papa Dasi, Fwakotinwa et les autres. Alors Ezalaki pasi. Oza president na biso ya Ndjili, ye pe lisusu azalaki akufaki, abukanaki mabe, kasi Nzambe asali baye kolamusa biso. Mbuta Nelson oyo azalaki kozwa banzembo na Siluvangi dirigeant batikelaki na Kimpese camion moko eye kozwa ba oyo bazalaki très grave bakei mais na nzela ba mosusu bazokufa. Alors papa Banimbadio tozalaki na bango na nsima wana nde eh, tolongwe baye kozwa biso na motuka mosusu toke Kinshasa. Mais le 30 juin, le 30 juin toleki na defile oyo ezalaki na, na boulevard na ba bande na biso oyo Kimbangisi mpe adefilaki ba bande ya, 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 ya pota. Papa na Ngenda Fuma Nlongo alobi te oyo bakufi wana nde bakufi mais bamosusu nde bakokufa lisusu te. Yango wana bapa Sylvangi bamuta Nelson bazalaki très grave, babikaki. Oyo bakufaki wana nsambo, papa alobi te bake na salle d'attente mpo na kozela biso. L'essentiel nde yango wana na napesi na komba Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Jeteki oye. Histoire wana toyebi toyebi yango te. Mais mingi toyebi te. Eh? Avant tout, Bokolimisa biso mpo ngonga ekei, tokokota ndako ya Nzambe. Me na ma oyo euti kolobama awa, yango nde nazongili moke nsima na ntina ya mokolo wana ya le 25 decembre 1988. Kolela ya papa Banimbadio epai ya ba papa Tango alobi ndenge wana mpo na nini kaka jeteki na nzela ya Kwilongongo 1966 jeteki e sikoyo jeteki kaka mpo na nini papa? Mbala moko papa kulutu lokola ayebaki ete oyo 1966 ezalaki motuka na ye, Mbala moko papa kulutu alobi ee mutaba nimbadio hina benu wakanaka hina betu wakanaka na tata ngemelemba donc elingi koloba ete bolembi sikoyo bolanda biso lisusu te jeteki oye oye sikoyo tata molimo mosantu aye papa simo kimbangu kiangani tolanda ye lisusu te Eh papa. Wana tolembi na biso Eh papa. Kino suka. Papa Papa Ndia yeyo temana Papa Fabien yeyo azalaki na kabamba ya pota pota esili te me bake defile ya 30 juin bato kutu bazokanisaka lokola eza groupe théâtral kimbangiste Basali biloko ya theatre ti lelo yeyo azoya alembi te papa bongo biso tokolemba tokolemba te papa. Merci papa. Papa bongo papa Diangienda Kuntima azongeli parole mbuta banimba dio tango Mbuta Kisolokele akendaki kuna na poto, amemili biso sango ya malamu ya koloba ete lingomba ezobima libanda, l'Etat azali ko signer mikanda. Ntango ayeli nga likambo wana, tozalaki na esengo. Esengo wana sika likambo eyaki, nani moto akosinye mikanda oyo akobima lingomba? Oyo asinyaki mikanda ya lingomba nani? Papa Dialungana. Papa Dialungana. Alongwe awa ake kosinye mikanda na leta. Wana lisolo wana biso tozoyokela yango biso nyonso esika moko. Lelo yango kozala temoin epasi eh? Mbala moko papa Mfuma Mbanza afandi na ye swi. Ntango tozwaki mikanda, bato ya yambo oyo bayokaki sango wana banani? Jeteki. Jeteki. Na bamama oyo ndenge bauti kobima awa. Kosepela ezalaki na bana Jeteki ete mikanda ebimi. Ndenge bino moko bozalaki batemwe, ndenge nini bosepelaki? Kasi liloba ya Papa Mfumu a Nlongo, tosepeli. Kasi kombo ya Tata Simon Kimbangu elingami te. Kombo ya Tata Molimo Mosantu elingami te. Boyebaka toza kosepela kasi boyebaka te ke etumba ebandi. Na nani? Na Satana. Na Satana etumba ebandi. Bino nde bokobunda etumba wana. Yango nde esika wana accident ya liboso eye kosalama na 1966. Esikoyo ya mibale yango oyo. Esikoyo bolembi? Te papa. Papa Vanimba dio na comite nyonso esika bazalaki basengaki bolimbisi na 1988 wana le 25 décembre basengaka bolimbisi. Ntango basengi bolimbisi, Papa Diangenda alobi ete sikoyo na 1988 oyo bazali nde koluka mutu na ngai Diangenda nakufa po ete lingomba esala nini? Ekufa. Ayebisi Papa Vanimba na collège nyonso bazalaki wana bazokoluka mutu ya ngai Diangenda nakufa po te lingomba ekufa. Kasi lingomba pe ekokufa te. Mama akoki kopesa biso nzela te ekete lingomba ekufa. Ke biso pe tokufa. Tokokufa na biso kasi na nzela mosusu oyo Tata Nzambe ndenge alingili yango po ete bokonzi ya ye moko Tata efanda. Nalobi nini esika? Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu, tozwi kaka extrait wana ya suka papa olobeli ete po ete bokonzi ya Tata evanda. Tata wana ezali Tata Simon Kimbangu oyo lelo tomoni ba mosusu bazo kanisa ke azali photocopie mais photocopie te. Biso pe tozo loba yango papa ezali pe incarnation te mais mobimba oyo wana azalaka na boloko yeyo nde tozali na ye oyo aboti papa kisolokele papa dialungana papa diangenda kuntema oyo abala mama muilu kiawanga nde yeyo papa Simon kimbangu kiangani Lokola alati veste yango wana tobosani ye tokanisaki akozonga na liputa donc papa emeli yango wana kaluzingilisi diaka ntango ko papa kitinu kieno kia. Merci papa de la veille. Esika wana papa Mfumua Longo, papa Diangienda Kuntima ayebisaka na bakonzi ya Jeteki na biso bato tozalaki ba temoin ete etumba wana ya bozongi ya tata na ebonga na ye ekobanda à partir ya l'an 2000 ans. Kimbanguisme oye! Ekobanda banda na tango nini? Esikoyo tokomi na tango nini? 2024 eh? Bon, maye oyo ngai nazali koloba, donc nalandaki, tolandaki, tozalaka na papa Firmin na papa Rigen na mokolo wana awa na ndako na ye papa Mfuma Ndongo. Donc biso bato tozalaki ba temoin, toza kotala ndenge nini film ezali kokende, donc toza komona kaka ete ya solo ezali kokende kaka ndenge bango balobelaki yango. Yango jeteki yo moko oza koyemba nzembo, ngai Mwilu nasepeli mingi. Bakanisaki lingomba oyo ekokufa. Esika wana nde Papa Diangienda alobelaki banimba je kokanisa te eke lingomba ya tata ekokufa. Ndenge baza komeka ngai Diangienda ke nakufa lelo lobi mosika po ete lingomba ekoka kokufa. Lingomba ekokufa te. GTK. Wana masolo ya ba papa bango nyonso misato na ba dirigeants ya GTK oyo bazalaka na mokolo wana. Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima alobi ete toyebi te esika nyonso biso tozali, Satan mpe aza kofiononoka, aza kolanda mpo ete akoka kosala makambo na ye oyo ya mabe. Toyebi na biso, toyebi bango, kasi mokolo ya suka oyo tata ye moko ntango akosimba likambo na ye sarclage, donc ndenge alobelaka yango te, seswa sitwa seswa muna seselo. Oyebi likambo wana papa Njatu? Oyebi likambo yango? Toyebi na biso eke Satan aza kosala na biso elongo. Esika nyonso tokokende ye akoti, esika nyonso ye azali. Kasi ntango tata akoya, seswa sitwa seswa muna seselo. Sima papa Mfumu wa Nlongo aye kotuna papa Banimba dio, sikoyo awa ekomi boye, si bolembi na biso, bino bokolanda biso lisusu te? Papa Banimba dio alobi, papa tokotika te, tokobanda kolanda bino tango nyonso na misala pe ya Yelusalemi tokoki kotika te. Faki tokolemba te. Tolembi mpo na botongi lingomba, tolembi mpo na kotonga Yelusalemi, tolembi. Donc ndenge biso tozali boye mpo na bino papa, bango bamela mai ya ebale, ebale ekauka, nde biso tokolemba. Soki bameli mai ya ebale bakausi ebale te, biso tokoya kaka. Donc eloko moko biso tosengi na bino papa, eloko moko kaka, tokosenga biloko mibale te, mapamboli Nkolo. Yo moko moto omipesaka nkombo ya Songa Nzila, biso toyebaka yango te. Yo nde olobaka na biso, ngai nazali Songa Nzila. Yo moko. Jeteki oye! Tondimi yango. Jeteki oye! Sima motuna eyaka na papa Banimbadio, papa kasi mpo na nini boyebi bango kasi bozo kokotisa bango kaka bakotaka kaka? Papa Mfumu Ndongo, Papa Diangenda alobaki ete biso tozali koteya na mokili mobimba. Nkolo Yesu ayaki mpo na banani? Mpo na bato mabe? Eh? Bato mabe. Bongo Tata Simon Kimbangu, bongo bamvwala misato Na tango wana tozo kondima bango pwete na mateyi oyo bazali koyoka bakoka koviluka bango pe bakoma bandimi. Kasi na tango ya Tata, tango akoya, bakozala kaka. Kasi seswa siba seswa. Na tango wana ateyi Bayoki na bango te na tango wana baloba lisusu te eke papa Simon Kimbangu Kiangani mutu mabe. Oui papa Scott. Nzembo ezali bana na ngai solo bomilengele. Bo boyemba yango kasi. Bana ba ngai solo bomilengele. Bana ba ngai 1 2 Jeteki oye tolandi to tolandi te toyoki to toyoki te papa mfumu longo papa diangenda kuntima alobi na mokolo wana ete makambo wana tata ntango bozongi na ye ekobanda na l'an 2000 ans Toyoki na esika wana mwana tata Simon Kimbangu sosola. Tosilisi bokombo tata mwana pe molimo santu. Amen. Sheteki oye! Yambo totonda malendisi ya Nkolo.